Est-ce que ebinde na banda otambola bosu na banda okende wapi na banda okende église ngana za chantre na banda oyembela nzambe banda Nicodime soki na yebaka ke un jour ngai so na kufi na okende enfer na ngana pingwa na ngana sa makambo baninga na basaka na université pourtant na koti na ngata enfer eninga lobela ngai lokote na tunie d'ailleurs ngana naza ko oyebisinga ke na kufi yo za nani yango na tunie ojise yo za nani ponga na koloba na mutu te na koloba kana na bawei et puis na bando yo kaka mungu na ndo mona ite mais na bande ko sentir présence na ye abina ngai yo yebinga so na za nani oui na sa mutema na ngana yebaki na ngai na zobaka o eza nzambe mais na boyika ko ndima na tunie yo za nani abina ngai yo yebinga so na za nani ngabite na yebite na habité so yo zanani atuni ngai otanga Bible ke na église ngalobi est-ce que vous pouvez expliquer un verset biblique où il est les dieux qui sondent les cœurs et les reins ou on appelle Jésus na eba qui expliquer les dieux qui sondent les cœurs et les reins so yenge ko lakisani mais na sali sur semblant so ya mibale na ebi c'est oui na ebi verset wana na pesie fausse explication les dieux qui sondent les cœurs et les reins ndeto tambola raboy na mokili ndenge to lobaka nde mutema na ngezo beta ngamona yebite menzambe wana yebi azomona alobi na ngai oyebi ngaso na zanani puis oyebi pourquoi na tunio verset wana si seulement ozalaki simple olinga ko commenter bele ko commission ils a le lendo orgueil parce que maman na tango ego sengo pardon tango s'approcher ke pa na yo tu n'avais qu'à rondima mais oboyi quand même. Puis le lendo wane memi awa mais ozo continuer. Les dieux qui sont le cœur et les reins. Azan nzambe oyo azebi makanisi na yo. Azan nzambe oyo ayebi motema na yo. Ayebi nyoso ezotambola na vie na yo. Ayebi oyo kokoma 10 minutes à vie na yo, 1 heure, 10 ans, 5 ans plus tard. Et puis ndenge tozo solo la boye. Oyo ozo kanisa makanisi na yo. Na yebi yango déjà. Na kilo kwa na kina kanda ndetika na yebi seke ce qui est aussi sur la makanisi, quand sur la makanisi. Or Kenya sur la bande qui volo, banon la makanisa, abanda qui n'est déjà au monde nango. Ngabi oh, si ko so qui yo ozanzambe, ngana zana nga musumuki. Olobi mie ngana kufi na masumu. Si ko ngana yo relation eza wapi. Pona kufi na zawa na za wapi. Abi singa yo ozana tourment, oza appelé na enfer. Moli mono bano telengana ka bongo et puis o kenda enfer. Ngana ebisi ngana dans tourment na da destiné kokota enfer siko ngana yo lien ezali wapi abina nga justement ngana zana yo ngape na epa na yo juste pour na question wana na bandaki kozela nazana yo pona ebi likamula lingina sala na yo nazana yo pona ebi eloko ngana lingina sala epa na yo Yolande yo ozonga na mokili okoyebisa batu ke na kufaki na kutani na nzambe nzamba lobina ngana yebisa bino batu bondimaka te ke lifelo existaka pelo l'existaka boyeba ke enfer existe et puis le paradis existe aussi bala nzambe ba chantre lokola ngai ba kipio basalela nzambe lokola yo soki bako tambo na kobanga nzambe te bakota lifelo lokola yo ngalobi ngai nazongi na mokili na yebisi batu ke ngana kufaki boyebo tango wana ko lamuka papa na ngai mama na nga bandeko na nga na ndako ba ondima ngate soki na ndako na biso ba ondima ngate ba voisin na lopango ba ondima ngate kaka batu misusu nde ba ondima ngai et puis natana nga na ba preuve te natana nga na ba preuve te o lo babo abi na ngai te nga na yebi likamula ngi na sala na yo na bandi olela na lelinga lobi vraiment ce qui te solo na zo mona ke ngana se retrouver en enfer ezo pesa ngai souci nazo regretter kaka abisinga mozo regretter ninga bité na regretter makasi na regretter pena makasi vraiment soki bongo fena sana ka makambo baninga so basana mokili abinanga c'est que yo ozo kanisa ke batu oyo bazaka na enfer soki baboma batu so basala makambo mabe baza content balobaka ke non nazana ngai awa pona makambo na ngai tu te trompes tokei na la kiso enfer non bien avant tant on a dit que ngana koza na masumu te
abi na ngai yakana la kisolo ko yo esali yo okoma awa telema telemi tala sima na baloli miso na tali sima et puis tant on a tali sima écran moko monene apparaître ya vie na ngai depuis moko na bota maka papa na nga mama na nga bandeko na nga nyonso écran on est apparaître ki emisi vie na nga banda jour na bota maka pa tina jour wana na kufaki tanga la kisinga iwana na jour wana saki mama na boye abina ngeloko kotisio awa yango na bandisiko kolela na leli susunga leli yango yo kaka biango ngabi yango yo kaka abina nga yango kaka ekotisio awa ngalobi non c'est pas possible bako banga ntembe no biso to banga ba nuit ba veiller abina nga yango kaka ekotisio sikoyo na bise pardon zongi sanga na mokili ko se repentir abina nga soki na zongi so na mokili osani na bomoni sikoyo soki o accorder nga vie tant kana zola muka eloko liboso na ke senga maman na pardon et puis na luki kimia na batunios tout aux arana bango après ozui na ngai pesa nkaka 48 heures 2 jours na kende ko se repentir abina ngai yangwana lobi abi bon sikoyo otali film ma vie na yo bando botama timu koloku film batu obo bebana na bango batu obo swana na bango bo panzana mabe bien aimé dans le Seigneur batu misusu tozaka na habitude à kolobake depuis to bebana na ye pito bungana nzamba bungisa nga na vie na nzambe te mutabungisa yo na vie na ye diable mutabungisa yo na vie poache ba fardo okotali fele bo se retrouver na ye batu ana bo bebana na bango bo kabwana na bango peut-être moi si peut-être mobali na yo peut-être moninga mo bo sala ne ba faire bo bebana penza ndeko bo kabwana bo mona na raté amen bo luka kimia wapi est-ce que confesse ça est-ce que luka est plus grave encore to zana bandeko mususu obebana na mutu ata mutu ana kufeli elobelo elokote oyaka pe église amen obebana na mutu azi problème au préféré penza yeko ayoka ngo penza wana siko beti to lobi amoni siko importance na ngai mais oyaka pe église batu wana la kisio na film ma vie na yo obobebana bango kalo moni la bango wapi osengela bango pardon sikani na fandi na lobi soki batu wana na moni bango te na aucun de confesser auprès des serviteurs de Dieu na koyebisa bango ke nyonso et puis on a confessé wana si manango zwingai alobi non Yolande tes raisons ne sont pas valables soki ka pona wana ozonga na yote ngabi comment ça na zonga te alobi nzamba sala kalika mon intérêt mutu ye mon côté amen parce que Bible lobi car Dieu a tant aimé le monde il a donné son fils unique afin que Isaac au pluriel ezaki pona mutu moko te nzamba sala kalika mo pona intérêt mutu moko te pona batu nyonso nzamba il faut attirer intérêt na ye aller faire de toutes les nations de devenir les disciples ceux qui kaka yo rozonga po yo kende kotubela ke yo ozwa salut wana rozonga te ceux qui rozonga kozala po kende ko témoigner parce que bane ko insister dire aux gens de se repentir yebisa bandimi yebisa basali ba serviteur yebisa ba équipier l'église lokola yo basayela nzambe na bosolo batambola na bolingo aimons-nous les uns les autres kokabela mutu te po bozana lien kopesa mutu mbote te kosekisa mutu te po boyebani zala gentil na mutu nyonso zala bolingo zala motema malamu zala motema ya Christ toza l'exemple ya Christ bien aimés frères et sœurs toyaka na bino église wow est-ce que ozala ndenge nini est-ce que edaka batu est-ce que sungaka batu est-ce que lingaka batu bien aimés dans le Seigneur ozonga ka pona condition wana parce que au début ayebisa kinga que je suis le Dieu qui sonde le cœur et les reins siko na mutema na nga na lobi ngai donc nga zoboya nga na mutema na zongi baondima ngate ese baondima ngate parce que yo fanda na yebisa yo fanda na mokili te nga na fanda na mokili na yebi bato mokili nde bazali en tout cas na olexata na nga pamba po muto ondima ngate ko bandaka na ndako na biso atuni nga Yolande yebi Jésus Christ ngalobi oui na yebi Jésus Christ est-ce que kobete la biso kobete la ngai vie à Jésus Christ ngabi Jésus Christ le fils de Dieu oui tu crois à son nom ngabi oui je crois tu crois à sa puissance ngabi oui qui était Jésus ngabi Jésus Christ le fils de Dieu abotama miracle zemina ezala ki miracle tango abotami asali ba miracle jusqu'à ce qu'il akufaki d'ailleurs toujours aliwa na
hein molili ekotina mokili rido temple pasuki asekwi tout ça vraiment na batu bakoka kondima te ke aza nzambe tango bamoni makambo bongo bandimi abinanga yo ndimango abina ndimango abinanga opesinga explication malamu. Mais est-ce que yebi Jésus Christ wana abotami miracle akoli miracle akufi miracle asekwi miracle ti lelo oyo batu kutu mususu ba vivango bandima ete petit lelo batu ba ondima ete mais yo ndimie siko yo kaka noza boyo simple mutu ozana posa batu nyonso to bandimo na mbala moko. Non, Dieu ne fait pas les choses comme ça. Yo ko kende ko témoigner, toi tu vas sauver les âmes oyo ngana destiné pour na yo. Toi tu vas témoigner pour na bato ngana disposer pour na yo. Ba o ba ondima yo te wana batana batu na bango ngana ko tinda bango ba témoigner pe batu wana ba ko sala nini ba ko bongolisa bango mitema. Amen hein. Ça ne sert à rien hein. Ya oboya yo ondimisa batu nyonso te mais yo kolobana o kanga lo bien na yo ki ok no témoigner nga lo bien ok témoigner mais na mutema na ngai siko nga na obule kaka ngata ngo nazola mukawa mama na mbala moko epi abina nga okende te otikalia yo okota lifelo nga lobi ah nakota sou lifelo ndenge nini na lobi na témoigner lobi non moi je suis les dieux qui sont les cœurs et les reins so nga na moni mutema no eza disposé nde okende bien aimé. Les gens qui sont peut-être hier avec l'autre, mais ils ont l'autre côté, ils ont la réalité. Nalala kana to la rabisonyo so me kola mukana comment conditionner. Kola mukana ngai joane comment conditionner à kondima ko témoigner. Nazo raisonner bongo. Ngalobi ah vraiment. Tant on a regretté ka wana bi ngai tellement balusa misuno na sima. Na telemi na balusi misu na ngala sima abimi selinga susu écran ya monene na écran na ebisi ngai tozo sa na retour en enfer yo lobike soki oyebaka ke un jour okota no lifelo ngosa no makambo nyonso comme ça na lifelo linga lobake na mérité na ngai pour te dire que na batu basama mabe na mokili jamais na lifelo mutu alobake ah afanye kimia bible lobi na lifelo ya des grincements des dents lifelo za ko swana ko finga na ko inana jamais mutu aloba ah tokomi ala kisinga écran na moni enfer enfer ezaki clôture a munene ya mulai le pango moko munene porte na ngweza na bagri wana bakanyango na chaîne wana bakanyango na cadena munene alobi moni cadena porte eza na maboko na ngai ngana yebi batu ba okota na kati yao ngana yebi bango bien aimé dans le Seigneur li faisaki moto oyebi moto ebimisaka ba jaune ba vert ba mauve. Vous imaginez ce côté mi kota pene ya tono nganda taba peut-être na 1 mètre au kokate mais moto en fer ezaki plus que ça et bandaki ko mata au delà ba clôture ezaki moto ezaki vraiment moto ngana kota ki na kati en fer te mais na zaki libanda en fer na banda ko pela moto abina ngomoni en fer ngalo bien fer yango wana zena la kiso seconde en fer ekozala ayo pesa ngasko image en fer na batu na kati nde bandozika en fer ezako finga na kaka batu nsusu ba rappeler nzambe. Toi tu es là en bonté, là en colère et riche à bonté. Les dieux miséricorde, Nzambe limbisa, aie pitié de nous. Aïbisi bango non, les pardons c'est pour les vivants, les pardons c'est pas pour les morts. Au kufina masumu ne remema en enfer. Amen hein. Ezaki ko soa ne ko finga na tikangai. Yawe mawa na yo, batu bazaki ko lela vraiment. Et si ka diable azaki na coin na ye, azaki tellement content parce que bien aimé bita diable hein ezalaka na ngote bilo na biso ya mike to sutukelaka bita diable eza âme na yo. Amen hein. Bita diable eza yo osukane na enfer parce que tout au début abanda owela toujours gloire na Nzambe yango se retrouver esika wana azali ce qui lelo oza peut-être ba problème hein ba problème wana kota la diable était aza na reine moko amokuse. Amen hein. Na kama batu misusu bazaka facile ya ukota ndako nganga pona eloko amokie. Amen hein. Peut-être mutabungisi $1000 $5000 azana idée mbango yokemona banganga pona eloko moko amokie ukota enfer. Amen hein. Na fandi calme abina ngesali yonde ninga lobi na moto vraiment mulunge makasi mulunge esali yonde ninga bi na sokola
nakota na mai, nakota na piscine, namela mai nakoka te chaleur, monoko ezolima. Abinongi kiposa